Eza bitumba. Nalobi, yo mona mutu nini mbama bima boye ba fan mo ba villageois. Les villageois ils ne comprennent rien. Ba villageois ba yeba te. Te ba fanda kuna so ba zapena ba vouloir ba villageois ba somba ba billet. Fallait ba somba ba billet. Ba sali 10 mois. Obi 10 mois, biso so 10 mois. Ce qui 10 mois là mais. Obi 10 mois. Oh, nalobi ba ba landela biso ndeni. Somba le pangwa. Abi mwana beta na club mona foto. Mwana sa nini? Ye mona azana agini po mwana ngebeta na club. Oh, même là na za kololo. Na bien. Dana mukona na agini. Te azana mwana za. Na agini, mwana na joueur wana yo mona. Yo mona mwana. Mais yo yebi muteke mwana ya. Mais ngala yebi na non, na bien. Mwana ya bla na tina mbongo. Na kipaka makambo wana te tuna makambo dame de Paris. Tuna bango tena yeba sa ba spiritas. Tout ça, on m'a dit spiritas, ba spiritas, ba esprit. Biso to zapena ba esprit wana ndeske esprit wenge wana ndeske biso fa biso tiko to fanda nango. Ah, ba village ba esprit wenge. Même ba esprit wenge te ba esprit ba na matete. Nazo biso. Ba esprit ba na wenge te ba esprit ba na matete. Ba conseil wana ko za la société ba reporter mo et voilà. Ba lobi ki ba zo ke na sold out na ko mo yoka. Bana ba okena sold out. Sold out ya IGR. Ba ngonde ba lingi makamba ko ko salwa leader. Bangone na kota kokosa les biso bakosa ka fort au moins n'a pas kosi lobi la place on est à combien 12 500 15 000 na 15 000 on kaka ba opesa ba ti siko kana on dem suba ba na ba kana na 50 na le bien baba na moni baba na net ba bouffe de golo zo tanga la baba nani baba tona nyonso tu ba ko lobila ka baye bolo bate manani avoué ma belle pete mo bona uba ba ko lona pe mo ba se bele ba sa bele te ba ba munani ah mona pe ota muta ba choko no tele misako te a rosa na ba botabu a rosa ba bote naturel la bote ah ba se si si mona ba na mo kana 50 billets o ba solo ba na za posto da mo na 50 billets ING arena ya faire wache 50 billets ba golo ba yaka mo mona 50 billets. Après tant ba la la muke mo ne comme na 60 après ba yo loba ba loba fort ba ça la peu mama longa te ba théâtre de chez nous ba salela ka biso wana ce sont des théâtres de chez nous. Féliciter quand même billetterie ko il ko fungwa ma biso ça problème te biso na billetterie na biso fungwa depuis Vélodrome et ya le chagi liba na mona na mbongo ni afana na ko ba koko na bango ya ko mbongo wana wapi. Mais après t'as pas mais le pas on a bakoko na bango mais le pas mo saka te na le bien na bibo ngala mo kitambo na lusambu bango bana bandu lupango bango bafanda ka wana lupango ya fanda ka mwana wana blana afana pa bakoko na bango pinda ko wana bafanda. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère au besoin d'Abisso. Partout dans le monde entier, c'est toujours moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetox, Kokoba Warrior, Papa Koulouta, famille Libota. Merci beaucoup, Nabino, tout besoin d'Abisso, la Vision Plus Télévision. Merci beaucoup à tous les abonnés, les membres de la Vision Plus Télévision. En commençant par Yemoko, la première dame de ma chaîne, Oyobela Dinganga, la patronne, Mastananga. Il y a depuis. C'est la Rambote, la maman Pasteur Titi la source. Et puis, c'est la maître Serge Lukemba, au niveau britannique. Boni basango ya nana lukoji. Azole kandenge. Voilà. Je crois que la bataille, bomoni wana, tozana malanda concept. Oh lelo, molobeli hérité Watanabe. Spiritas ya makasi. Na benye na moi lombangu parce que makambo ezali. Tolobi bien musique, il faut tolobi la musique. Musique tango zo tambola mabe, il faut tolobi lango. Musique sur les tambola malamu, il faut le bilan. Alors, héritier Watanabe, d'homme de Paris, tozo lingato solana malanda, est-ce que ça kende bien? Est-ce que héritier a qu'on décevoir ma spiritualité? Il y a un solo tozo solana lilo. Alors, tozo solo la annulation ya Zénith de Paris à Fabrigaz. To vandika bo porte fongwami Zénith de Paris ba annulé. Ezali héritier mutache yombo wana ba spiritas. Les karma existent, peut-être. Langage dit Bakoloba. Tout solo langue en tout cas. Fabricaz a tchelagi biso. Je crois que la date wana. Je crois que on va annuler. Et tu as stade des martyrs.
tu habites ceux qui te retamboulent nini. Fallait pour pas jusque là. Biso ba warrior ba to Kovo, tozo zela. Stade de France. Et puis Kovo, ils ont ça la challenge na TikTok. Tu habites malanda so on loba nini. Artiste azana mono, azana liloba. So ka salele mo ba to balanda ka boy. Artiste ana komi na niveau nini. Na retour na malanda concept boni. Qui mes en donc yondo mona na souste malgré tout batunyo surtout ba juli bako la émission et sali pena ki toko makasi donc on a pesi tatiana Vegas mbote place azali et sali pena ki toko makasi en tout cas tozana biso moni par rapport ya ndenge au tuni question donc to banana no boni sango ya la team Wata voilà et puis na yemoko Watanabe héritier voilà mokonza mboka kale ya mboka héritier Watanabe gogani motona tembe ni l'esprit ntatanga akomba batu pa pambati mais je te dis la vérité la team Wata est bien mais la team Wata peneza les autres se comportaient bien j'ai dit passé mardi pour te répéter na kauka tu répétera mardi na jeudi donc mokonza mboka zalaki bomona j'espère que batu bamona ba photo ba sala ngo ba challenge déjà mokonza mboka ba façon azo salela ba spectacle façon azo salela la répétition ya spectacle d'homme de Paris franchement ça c'est bandit déjà d'homme de Paris nio surtout ça déjà donc préparation peneza pena ki toko makasi parce que héritier Watanabe goga na so bazo azo sale la préparation yo yango na yebisa batu basomba ba billet pour ba hôtel la spectacle wana ko za inoubliable déjà d'homme de Paris yango façon zo kendele donc ton nom na kati ya mai siko tango zolo ba ke ba préparatif ele ka bien mais sikoyo li sombele suka bisanga ezalaka ne est-ce que babiye ezotekama te babiye ezotekama ebele babiye ezotekama ebele ndo mona Coco Chanel bazo sala ba challenge bazebele ba masananga ba na poto wana déjà ba osomba babiye osomba babiye donc babiye ezotekama pena donc babiye oyo kotika les etikali mukie babiye etikali pena mukie yango tinayebisi bandeko nyonso tu ofandaka na États-Unis ofandaka na nini na Chine ofandaka na Dubaï ofandaka wapi par-ci par-là soko lingi osombela muninga billet contacter bato ba na Paris wana osombeli bango ba billet ou bien bo contacter koko na biso na numéro ya kotia wana a robenganga pona yebisa bino bato yo kosombela ba billet po bato pe ba na posa ba billet pe bazali kosombela pe bato ba billet ba 63 € et ça nango mukia par rapport pour le problème to ça nango lelo to ça problème ya chat date au chat date mais TKP billet siko parce que lelo to sepelate to mona ba artiste ya biso congolais ba chat date ba fanatique lelo peut-être ba sombi ba billet te aller ba annuler lelo ko wana ko komela lelo héritier Watanabe te la dame de Paris wala te lelo ko aller ko komela te papa on se kama kasi boko se ka songi likama 18 chakunde ko se ka te ya belo ko zo se ki sa bien ndege tala bino ba mabe tala woni so bo finga ka gogani so bozo continuer ka ko finga ka gogani entaki azana papa na ye Weranson bino nyonso to na bolala na se papa na bango nyonso apesa na wenga bolingo kabolango boende wenga bolingo kabolango te mutu na mobali na ya liboso fere après ba ne ba liboso nani fere malanda est-ce que tu fais no ma belle émission mais na biso ngana to fais no ma bête na biso ngana zo ikotangela nga ba kombo mususu na ba émission te so olinga lo ma bête ndeni olinga lo ma bête ya liboso mwana liboso ala mwana liboso te mwana bino wenge te kotangela nga ba batu bana wenge yo moni bana wenge nyoso tu bana liboso pe bazali wenge ngo pe 12 heures makasi mais bien wenge ne mokonza 12 te yo bien ngote yo bitenge mo wenge ne mokonza 12 siko mutaye aye siko ko opesa 12 ans moi mafuta achango moi ndembi na moi nini eza héritier voilà je crois bien makambo tozolo ba makambo ba billet te kama ba fan ba somba ba billet parce que to boy likama lelo to kota déjà na deuxième sujet na biso kotala lelo adversaire o lelo o emona na miso ba nyonso ya héritier selon ba spiritas ezali héritier et nini selon ba villageois eza héritier to kotala sko lelo Fabregas ba annulé Zénith de Paris na bien héritier azana conquérant Weranson ana conquérant na Fally Ipupa ana conquérant na ye
nani Ferregola azana conquérant na et tous les musiciens ce sont des conquérants il y a héritier Watanabe tous les musiciens voilà ce que beaucoup m'a Fabregas bon quoi na bien na bien est-ce que yo pilo ko tia Fabregas vient na héritier to ba musicien na ba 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 des pliques ba café room banani ba to na ne fotanga bango wana kuna yo ko tia bona ni ba café room vanene na poto vraiment mais kasi pour bango ni ba conquérant na bango hein Fabregas a même pas conquérant ya nani ya nani ba bien nani roi David. Ah, ça même pas conquérant roi David. Mais c'est ça. Babilo ko na fuba po yaka nango boye nango et puis bo linga bo bando bambisa ngo héritier na makasi ya conquérant no yeyo. Ah, pocha ka ngo bongo te. Organisation des amabe et yango boni suite wana yango ba nile concert wana. Na mono ndiye na ngambu na bino ba spiritas. Au sepeli pour le bien Carmen existe ba benga ke héritier jeune talent et le monisco mais ça jeune talent. Ah nzambe na ngai na bien. Yo moni mambo tango lobi to sala mo analyse on olingo sala analyse tango mwana wana ya bovan ya mukolo wana mandefo ebele wana ye abandaki kolanda efanjo kuna kokite ozobenga mwana bovan ya boke wana abandaki kolanda efanjo kuna kokite iti abandolanda efanjo abeti ba mabakutu ti wa dindi na mai ya bimi osongi nini mais petit fallu de bon il faut quand taper pour vote yana biso na bien na le bien est-ce que yaya pena ko linga pena ke note papa za wana mukola feti ya bengi papa mususa ya mais atigi papa na biso na ndako wana obenga yana biso on va faux bager jamais ko salama et ko salama jamais biso to yebi ka ke ne héritier Watanabe le yandwa ya maison même mwana ya wera son tala soki ba yaya moiso le ba mamba ba yaya héritier za yaya be exaucer pour be exaucer ba benga héritier yaya est-ce musicien yo na maison même ba benga yaya donc on a contesté Fabregas lelo nzambe na ngabina koko na otike mission ya na okende mission na otike mission na yo na kei lelo Fabregas lelo et ça quand même likambo to ko sepela na ngote ministère congolais ba nile concert na ye bango balobi baza ba guide ndeni yo guide ya génération ba oli batu ba posa na yo zolo ba to sur l'analyse mais na bien mais guide ya génération ça guide ya génération 6 génération 6 et génération ba mona hérité na Robino na banani na ba bina génération 6 parce que on que génération on a c'est génération 6 parce que génération 5 on a ce que ils ont ba fali ba faire ba nani bango ne surtout génération wana et azo ba génération na ye parce que il y a ça l'orchestre mais azo no ça makamona na ba Robino hérité ça na taille na yete hérité ça na makamona yete hérité pe hérité calcula ba yete hérité ça nini hérité ça na taille na yete azape calcula ba yete azape na makamona yete. Il y a une différence en fait. C'est que tu vas bosser dans la rencontre, ça va spiritas. Tout ça, on dit spiritas, faut spiritas, bah esprit. Biso to ça pena ba esprit, esprit wana ndesko esprit wenge wana ndesko biso fa biso tu to fanda nango. Ah, ba village ba esprit wenge. Mais ba esprit wenge te ba esprit ba na matete. Na zo biso. Ah. Ba esprit ba na wenge te ba esprit ba na matete. Ba esprit bichumba. Mais na lobi yo mona mutu nini mbama bima boye ba fande mo ba villageois. Les villageois ne comprennent rien. Ba villageois ba yeba te na conteste ya te ba biso ba villageois te ba fanda kuna so ba za pena ba vua ba villageois ba somba ba billet fallait ba somba ba billet ba sali 10 mois obi 10 mois biso so 10 mois soki 10 mois là mais yo landela ba mabato so ko pena 10 mois na le bien bon ba landela biso ndeni ba mpi ba landela biso basali 10 mois mais na porte parole fona landela ba tutu basali 10 mois ya promotion 10 mois. Max Gunda. C'est ça. Azali 10 mois ya promotion le mot ça la maison après na suka banile. Quel Sony. On a dit Sony. Maman na Sony. C'est le Congo qui perd. Hein? C'est le Congo qui perd. C'est le Wenge qui perd. C'est pas le Congo. Ce n'est pas le Congo, c'est le Wenge. Mais ça likame ko elinde ko balambi soso yo libato c'est qu'il lobi nsuka lobi peut-être ko ça bino. Et ça la banane. Ba spiritas ba sikala jamais ko décevoir artiste na bango. Na biso vérité. Ba spiritas ba décevoir artiste na bango ti. Biso to ba bébé ba pesi challenge elenge lekate et là la pété et téléma yango to sala. Au moins ba challenge ti. Elenge lekate et là la té et téléma.
la ministre ah c'est na be langage ni na lobi ya mabe langage ni na lobi elenge lekate elala te etelema telema moto iko wapi moto na ndebisa yo mais voilà malanda concept lelo yo zo mona te ke Fabregas aza na trophée mais na bi o quand même na maman na onde ni lelo aza na trophée ya meilleur artiste Afrique centrale. Yani. Et côté la image à Congo ma bête meilleur artiste Afrique centrale na netnika meilleur artiste ka. Azo ki Afrima. Ah OK. Si comment on a été mouton dans la trophée lelo na Zénith de Paris ba annulé. Et qu'on salir image à Congo te. Mais na lobi chaque année ba bimisaka ba meilleur ezaka te akangami nango ti 10 ans 20 ans ezaka bongo te chaque année ba bimisaka ba meilleur. Héritier wata uto bima na 2024 meilleur album na CDJ Chemin de la Gloire meilleur album. Hein? Meilleure chanson ezalaki de la République. Non azwaki des trophées na bato ba mona ito ba mona ito. Hein? Na bien o beta trophée na foot ya ni même ata ba beta ba Ligue des Champions. Mais so obeti copa ya nini te me obeti so copa ba benga oni ba bato ba beta ba Copa Liga. So obeti ngote. Obi le coupe les rois. So obeti ngote. Ça veut dire que ba compter ote. Obi ba oleka. Mais na ndenge bena musique ndeto mo okende. Trophée pe ya Libana leti ya Frima Fali ya Fabregas wana pe ils ont compté presque bon double en fait double na ndeni kasi pa yango za Libana il faut matavion on a bien faut quand il y a Libana na Libana na ndenge yango wana ils ont compté bon sur na kata ndaku baloba bien la charité bien ordonnée commence par soi-même bon si kotango héritier bandi na ba onda soi-même potango okende siko na charité mtuko oyo okende zwa makuna ezande parce que album ezoya album oyo ya urbaine ezoya analanda ke héritier alobi presque album na suka beti 100% rumba yango voilà alors so koma ko mélanger te ngana bino to sala pe ba analyse belé to sala pe ba dasa ke na to sofana pe na to fana to sala ba analyse ah nde biso to ba no kanisa ke héritier ko yana ba nzembo ya nino ya ba yubel ayeka na ba rumba bato ba mona ngo lokwa ndete ko simba te bato ba mona ngo lokwa ko simba te lelo pona yo Chemin de la Gloire batie boye batie dynastie boye mais Chemin de la Gloire et dynastie 19 ou 40 featuring yelo mo boutique ne lo te mais yemo leader na ngo yana mna boso abi marcha bien mais na lobi et beta concert ni yemo pas reconnaître trophée bayemba ngwa nde album na bayemba ngwa bayemba ngwa pa ite eza na concert te yemba wapi neti nzembo nini bopolo ba vérité nzembo nini batie pe na ba de la République Batia de la République, ba otande tinzembo ni tellement de la République na dynastie. Ceux qui bazui pena bazui ba novelas ba chango ndet na nzembo ni ko tellement na dynastie. Ndet dynastie ko bimisa nzembo ni tellement na novelas. Ba les barons. La dynastie. Exact. Nzembo était malade. Exact, ba vacances, exact. Ah. Tout bimisa clip na biso kaka ya jour moko passé awa de big ballon et tout bima awa. Ndeti nzembo nini oyo eleki yango na dynastie exact alando bi oza mutema mabe et maintenant na mutema mabe te solo ba ne tout na ta 2 personnes 3 personnes ata na ndeko te analyse mutema mabe na lobi boye exact parce que tout nanga nini ba nzembo no surtout ba bima ba no surtout ba sala ba featuring bazar ceux qui n'ont vraiment vous mettez bato ba sala ba featuring de ba uto beta ba concert na ba so ndenge uto ko bima soit disant ba beta ki Adidas na bangwana elongwa talent soit disant so indeni lobi toi Adidas ça bango elongwa talent on mona te balobela ngo te mais balobela ngo te balobela te siko o mona te babana wana nde ba ko finga héritier babana wana o balobela faire wana ba ko finga ba héritier babana wana o baba fana wana ba ko finga héritier ba gouve de golo zo tanga la nani ba twana nyonso tout ba ko lobela ye bayebo lobate manani vraiment belé pete mo bona ba ko lona pe mo bazake belé bazaka belé te bango bazaka nani ah mona pe otamuta ba choko wana hotel misako te aroza na ba bote abu aroza ba bote naturel abu ah ba jeni ni wana ko mona na nani tika muninga za wale mona nani ana wale ena bati musu ba bana mo ite so mo net ba mo ya Congo bo bimo ko zika wana bela ba bimilo kwa no na biso mo za na terre voilà moi ça mais dans on a ici batute ba ye bango na mutu que CDJ Chemin de la Gloire est un meilleur album eleki tous les albums ya Congo mobimba batu tout ba yebi yango ba yebi mais na misu ya kotala wera boye
héritier na Ferré komona ndenge public egangaki na salle mpona komba Ferré quand même beau pesa ke public egangaki te public egangaki te mais nalobi bongo jibe weka bwaka jibe weka bwaka jibe ta abanda wana ontolingana tosalisana bana wenge apo abanga kolingana tosalisana jibe mpia na bato baleli ezalaka bongo ekendaka bongo partout nyonso tu weka beta soka zobeta nzembo wana bato nyonso tu bayebaka kaka tanga bakomba bato mais asukaka na 4 kombo Kofi Olomide jibe mpia na Blaise Bula na ba Marie Paul et c'est kawana siko ya kombo ya mutu wana nzolo bana héritier pena 1000 esprits mutaleki tous les musiciens nyonso tu ya babima na wenge l'esprit Gouva aza ventira lomba fallait ba bingo pa alongwa kuna yeba kena beta arena kuna ba memaye ana mamba oloba pona arena alobati ba meme ba ok beta arena ba kende mais to beta na masolo arena te bon cette fois-ci billetterie bino pe le ngam na bino na yebiki boseka ki Ferré bolobi concert wana kozala lisusu te ba reporter ngo et voilà balobi ke bazokende na sold out ngana komo yoka déjà bana ba okende na sold out ya IGR bango nde balingi makamba kokosa lokwa leader malanda bango nde bakota kokosa na biso bakosaka fort omona pa kosi lobi ta la place wana eza comme 12000 12500 15000 15000 na 15000 ano kaka ba opesa ba tisiko kana dem sube ba na ba kana na 50 tisiko mona ba kana mo kana 50 billets o ba zolo ba na za poso da mona ka 50 billets ING arena ya Ferré wache 50 billets ba golo ba yaka mobondo mona 50 billets après ta ba olala ba lamuke mona komi na 60 après ba yo loba ba loba ka fort ba sala après mama malonga te ba théâtre de chez nous o ba sala la biso wana. Ce sont des théâtres de chez nous. Il faut féliciter quand même billetterie Fongwami. Et il faut Fongwami, la c'est pour moi. Biso plutôt la billetterie, la biso Fongwami depuis 2 semaines en haut déjà. Mais je te dis, biso 2 semaines en haut déjà, ba billet zo kindepena kitoko makasi donc héritier watana be goga ni mutaleki azate. Mais quand la boy on dirait faire en fait le 7 hein. Le 7 avril, pas un jour mon Robino. Le 7 juin plutôt. On dirait pas un jour mon jour date mon. Hier to tikela Robino ba sala na ba jiwana. To tikela Robino ba sala na ba jiwana. Robino za invité na dino et puis solo ba ke botikela. Mais to tikela Robino. Bo mwana na tango bango ba kende. Bango tango ba pesa ki mwana wana mbongo na kitambo kuna po ba nokosa ba beti ngai oto ba mwana mobo afanda kuna papa bango e porte parole. Siko mwana ebla na biboy. Mwana wana ba pesa e mbongo po aya ko finga héritier Watanabe po na mbongo akanga veni oyo azwa mukanda autorisation te koma ba problème héritier Watanabe. Ba pesa ye ba mbongo ti toyebi yango ti. Ba pesa ke o me ba pesi bango ba mwana wana soki fabolo na 12 malin ba pesa e mbongo pa sala biloko na po kasser kaka velodrome. Ataki libaya na mwana na mbongo ni afana wana pa bakoko na bango ya kozwa mbongo wana wapi. Mais avant d'après bako mais lupango eza ba koko na bango te mais lupango mosaka te na lobi na bibo ngala mwa kitambo na lusambu bango bana bandundu lupango bango bafandaka wana lupango ya fandaka mwana wana blana afana pa bakoko na bango pinda ko wana bafana ba partager na bandeko ne mususu po tata na bango atikela yi oya lobaka te efanja koma soki nini na kati ya chambre soki na kati ya ndako wana nyonso tu wana ya lalaka na makambo efanja na kati ya ndako koyo ofinga héritier pona ofinga na efanja ngo ya lala ye mwana asomba lupango wapi abi mwana betaka na club mona poto nani blana mosaka mwana sa nini ye mwana aza na agini po mwana ngebeta na club ni mais blana aza mkololo na bien blana mukona na agini te aza na mwana aza na agini mwana na joueur wana yo mona yo mona mwana mais yo yebi muteke mwana ya mais ngala yebi na bien mwana ya blana tina mbongo na kipaka makambo wana te tunaka makambo d'homme de Paris tunaka makambo d'homme de Paris esalanga kitoko makasi kotala pe oyo ayaki koloba comme que héritier abwaka likofi pe na héritier abwaka likofi pa nani alobi abi babundaki na héritier abwaka likofi héritier abwaka likofi pa nani héritier ngane na kobwakela likofi ngana bwakela héritier likofi yo so yo meke héritier ngane na bwakela ngana malanda concept la voix de spiritation ngana yo so bono me so ngana na d'homme de Paris na me héros déjà na minute déjà so na d'homme de Paris na mutu tout oya koloba mabenga ne na bwakela likofi na yebiso héritier Bwana blana mosaka mko na kobete mabe mukono okuta ne face à face bo mona na mukono okuta ne na obeta soka zo kosa to songe siko mambakala
olobi mabe pour héritier to kuta no na libanda bona beti yo mais kota la paye ya Charlie Paraninga lobaki ba suspendre ba mettre pour ba beta qui bien té moi de quelque part mais yango wana kasi tete mwana wana il faut basala ke bongo parce que impolé le qui trop yo botama na nukutu yo botama ta façon ya botama la botama na lupanga ba koko nga botama lupanga ba koko ta botama lupanga tata na biso makamona musique yo sa na mona na loba azo loba trop foto loba ka vérité mona na bakanga ndoki na kitambo oyebite bakanga mona ndoki na kitambo mais bakanga tout na ba Arnaud omoni ba Arnaud bango bafana Arnaud basé tout na tuna ye kasi mwana na bakanga ndoki na sikola zali so leki ba Arnaud leki sai avenir la so biso tona lusambu omoni côté mama pasteur mama pata abimaka mama pasteur et baba lombe biso siko ezoza wana ngapi na baka ngunda pa côté belé na siko biso tozamba na kitambo toyebi ke mwana na bakanga ndoki mwana na ncho mwana blana bakanga ncho omoni te pa yena papa kuta sundola etaka papa sundola mwana mama yo te makamno etalinga suki eloko nini ezangi ndenge papa na za na États-Unis bongo pa bengi mwana na ya azana mwana un joueur voilà en tout cas tozakina malanda concept tunanga makambo Dame de Paris naza wana Dame de Paris ngai babillet etekama babillet yango na solo bana Paris bana poto bana nyonso to bazala na poto partout bela dinganga na pesi mbote maître Serge Lukemba na pesi bango mbote donc ba invité na biso bazali déjà obino boyebi Robino Mundibu et puis Bercy moi na pe na poto wana et puis nani ouais héritière moi ça va bo ça nani roi David pa ozala animateur ouais wali héritier wata apesa ba atala kune mutema pasi apesa Bercy espace belé koleka ba animateur na pourquoi mais non te eza que soit bon omoni elongo mona ina lobano elongo mona ina loba faut batu bazala nango omoni muto osali bien tanga zo benga yo azo yebiso ke noté obi mwana nani Bercy mwana alobelaka jamais héritier watana be mabi soki lelo yo batu bafandi pena bazo raisonner makambo faut baloba ba animateur faut baloba makambo Bercy mwana to pesa ke espace abilité c'est que ye pena nde aza pena ya biso ya ndako donc c'est ça aza pena ya biso ya ndako donc ngana biso za bato to yoka libanda na oki libanda mingi batu musu bazo déclarer donc ye pena yoki no mamba libanda na malanda na yoki parce que toza balobeli bango ndenge ajana déclaraki na kombo alelaki na kombo héritier héritier bapesi espace ebele atikala ko ajani kutu combien de concert héritier abenga concert abenga héritier boss live akabeli mbongo we rapesi l'art mais héritier apesi ba 4000 ba 3000 ba 2000 héritier répété belete obi ajani plaira na kombo héritier nabi combien de nzembo ajani ayimba na wera faut combien de nzembo héritier ayimba na wera parce qu'il y a une différence en fait yo sala ba vocal mais muta sala ba dio wana eza mamba wenge tali biso ouais wana mamba na biso parole peut-être à souka na émission parce que batebele babanga liwa malobana souka na souka na liwa malobana souka pour baspiritas de Malanda. Voilà, merci beaucoup Nabatu Troua. Donc ici c'est Malanda Ngande, Malanda Concept. Je suis Malanda Concept, la voix des Spiritas. Na beti c'était les sous aux Asie, aux États-Unis, aux Amérique, aux partout en Europe. Na Afrique qui paye bateau ko somba pe billet pour que vous sommeli bande ko na bino billet baya ko vivre pena rumba oya rumba bokoyo ka ba rombox bokoyo ka ba novela bokoyo ka obi barido te barido héritier tara barido te héritier barido on a mon ondeza ba spiritas na biso ba wa héritier tara barido te ba sala ba nzebo ba beta didas ba tara barido ba lobela ngote na biboy. Donc, surtout aux Afrique, aux États-Unis, aux Asie, aux partout. Ceux qui ont la moninga no billets, au contacter Batuno, surtout na France, na Paris, au sombeli bango billet pour place na yo lingo fanda sombela bango billet. Et puis Batuno surtout billet ezaka na finaki bokeni na finaki wana billetterie déjà depuis 2 semaines passées déjà batu bazo somba ba billet tikali penza mingi te. Donc boya ko somba ba billet to so benga batu tout ba somba ba billet tatana Vegas na yebi ko za na Paris wana
billet fossile nayebi que XDB no bokozala wana mwana Londres nayebi que Duxi Cornelia nayebi ko zawana nayebi HK la Pulga bozawana bokosomba ba billet wana ekosila na ndenge ya mukete bavava et puis et tout voilà. Merci beaucoup Tozakina Malanda concept la voix des Spiritas. Voilà. Je crois bien au décevoir les Spiritas. Jamais. Pour comme aboyo laquelle les dom yo kete on a longwe nanga. Te biso za bongo te biso za bongo. Tout l'héritier bordi. Te. Conseil de son pesa ratos à la fidèle. Faut za fidèle ouais. Tu vas fidèle tina mukokoli. Merci beaucoup fidèle tina maloba, yo mo do comprendre quoi. Voilà, merci beaucoup l'assistance à Dassa Kenna depuis 1900 Corona 2020 et puis délégué à Warrior Max. Mais Adassa Kenna on nzambe langa. Na mona lokali ngakata kovo eta moi genre. Et Adassa voilà, merci beaucoup Nabino tout pour la sur la Vision Plus Télévision. Ma belle Dinganga qui va le les dom. Je crois bien au Rosala. On fait ça sur image de live dans la scène musicale. Et puis dans le concert à quoi parce que le belle Dinganga camarade Nanga comme tambola vraiment. Merci beaucoup Nayo maître Serge Lukemba Oni Britannique Koyate boni basango ya maître Junior Mukuna Toro. Après c'est bamote belé na ba warrior nyonso. Et les autres, les boye, musique est à la boye, c'est la normale, et ça quand musique en fin donc pousser l'artiste, ça va que des liboso, bas spiritas, vous sommes habillés, puis tonton a biso mo sur na TikTok ou à spiritas en tout cas, félicitations nayo, alors conscientiser ba spiritas, ba lo na distraction, ne ba on a so ba golo za la distraction, ba streamer. Merci beaucoup Nabino tout ceux qui nous ont moi deux personnes sont na tiki bango te sala mabe Yuyu Tawiti et puis Ange Malanda concept et puis Graciel Malanda Solbri Malanda on est ensemble. Voilà, Jordan Mvwemba na suki si na nalo ko jimulu ba Delix depuis Londres. Sali bye bye. Donc on est dans la prochaine. Merci beaucoup.